Ouais, bonjour. Bon week-end na balandi nyonso ya la grande découverte. En tout cas, toza na invité moko tokoyamba awa. Nga nayebi ye, bino boyebi ye te. Eza malamu bino mo boyoka ye. Ye na na ntango oloba mingi te. Lelo bene oloba te. Na kobwaka te. Bonjour papa. Oui, bonjour. Est-ce que nga nayebi yo? Namonaka yo, nayebi yo, eza c'est la première fois oleka na émission na nga. Est-ce que okoki kose présenter, soki oza nani, ousi wapi, nkombo na yo nani, na balandi nyonso baolanda biso partout dans le monde, Asie, Amérique, Europe, Angola, partout, bayeba mpe yo, esala mpe bien makasi. Ouais. Comme on a d'abord Jay Jackson, King Meya, l'homme a une autre face, l'homme après Michael Jackson. Comme on a wana, naza artiste et musicien, maître chorégraphe. Donc il y a des autres babenganga maître plein. Ndenge bamonelaka mpe ndenge bacomprenaka que je suis maître plein. Ouais, alors yango omoni ke naye kose présenter puisque bobengi nga na invitation na bino. Mais nga navandi trop na Luanda, na Lada, na Angola, porque tamba vive muito ayi tempo ayi Luanda po yango na ye awa nazongi na terrain na nga mpona koapprendre barapage communi na rapage, donc bagarçon mpe bafille oyo baza na posa ya musique, disons éducative, danse éducative. Donc parent, mutu tout, tendance nyonso akomona, akotala mpe musique nyonso oyo matoi nyonso ekoyoka. Merci. Ok, merci. J'espère que bino mo boyoki présentation na ye, bino mo boyoki azoba balangi ebele. Bato Angola, j'espère que boyoka, bozwi mpe ya bino biyano. Bato anglais bozwi, biso bato lingala, bato français tozwi. En tout cas, kombo opesi molai, eloba na kombo yango bien, papa. Jay Jackson, King Meya, l'homme a une autre face, l'homme après Michael Jackson. Eh, wana ndeko ya Michael Jackson tondeli? Bon, naza vraiment tobenga fils ya Michael Jackson. Michael Jackson, père na ngai ya musique, oyo numéro 1 na vie na ngai na apprécia. Et puis inspiration mpe nazwaka vision ya visitanga yango, nango mobeta mpe musique lokola ye. Avisita na ndoto to bokutana boye, okendaka place azala to ndeni? Explique bien mpenza, balandi oyo baolanda biso bayeba. Bon, Michael Jackson aza place azali, place aza, me ngai nayebi ke eza koto na RDC, puisque azongi na mabele na ye. Donc Nkamba eza na ye, ayambaki ye, tokutana ye nini esprit na ndenge ke ya vision, apesaki nga télécommande, na télécommande en direct eza na téléphone. Donc ayebisaki nga manie yango po kokola na nga, ndobinaka badanse na ye, basimerve, banini. Mais souci na nga nde ozalaki un jour nakóma lokola ye, nabeta lokola ye, mais nandoyeba te position nini oyo nakosala. Mais tellement naforçaki nature te, nazalaki toujours maître chorégraphe, danseur. Bisika napesela neti ya bave na nga de la forêt, le roi de la forêt Igwe, napesi ye bambote place aza. Bave na nga Marai Marai na Brazzaville, ve na nga Roga Roga na Angola, Sibin. Você conhece bem Sibin? Oui, je conheço Sibin, Sibin. Esse momento não está trabalhando, está doente. Sim, Sibin está doente. Está me fazendo muito mal, porque é muito grande artiste aí. Ok, bino bocomprendre te. Donc avanda na Luanda, Angola. Luanda etaki capitale. Tozali na musicien moko kuna, nkombo na ye Sibin. Na baye nyonso bauta Luanda bayebi, bayebi Sibin. Pour le moment travaillaka su te mpo abela. En tout cas tozokende, tozocomprendre oyo ye azali malembe malembe. Nga sikoyo na opose o question: pourquoi King Meya? King Meya, pourquoi toujours King Meya? Oza ndeko ya King Kester po pourquoi mpe double face? L'homme une autre face, pourquoi? Bon, je pense que King Meya eza nkombo nanu ya famille Kimeya. Kimeya na brevet yango King Meya, c'est l'argent, King c'est roi. Lokola père na nga Michael Jackson azalaki the king of the king, the pop, nga siko mwana ye mpe nazali king. Donc à part ça, na descendance ya King Kester, toza, puisque vieux wana asala musique ya world, bato bakota yango tembe ya liboso. Tosalaka erreur, tohonoraka ye te. Fallait tohonorer, po ye nde motu abanda style oyo na musique typique. Na musique ya bavieux na nga nyonso babeta, banda bapapa Wemba, bango tu bani, moto akotisa style ya nini international, c'est King Kester Menia. Donc nando apprécier bien formé, tellement azalaki epa moboti nde, mpo ye moko abandaki koapprécier Michael Jackson. Donc toza wana neti ke toza na kati ya libota ya Michael Jackson, nga na ye. Ok, merci na balandi nyonso. J'espère ke bino mo bocomprendre oyo azali. Aza un peu compliqué, bakombo ebele, bamboka ebele. Donc po comprendre, faut tia mpe ya litoi, mpe faut partager, mpe faut olike. Toza na Congo, na mabele na biso, capitale de Kinshasa. Awa tozolobela makambo na biso ya mboka na biso Congo. Tobima nao Lwanda, tobima nao moke, bamikeja, tobimabima nao mari to baza bango nyonso bacongolais. Awa otravailla na orchestre nini, mpo bato bayeba orchestre nini yo otravailla nango awa na Congo na biso, soit na Kinshasa na biso? Otravailla pa nani mpe na année nini? Bon, nga na orchestre oyo nayaki kosollicite eza Maison Mère depuis 97. Wana nga auti Brazzaville, nayaki na bamista moko baseange na Braza, bandeko nanga Brazzaville. Vraiment napesi bango bambote. Bayi barapper, baintéresse nga mpo totravaille na 1997. Mais temps moko le naye kozonga bino, nazo intéressé sikoyo ki bastyle oyo yanga naza nango, nalingi natutisa yango na rythme ya à la congolaise, emeka na kopesa mpe valeur, puisque musique ekobima te, mais à partir ya spectacle epesi yango sens, puisque spectacle ezalaka na langue moko te. Oyo spectacle ezoloba na langue telle, oyo azoyemba ezobeta na langue te te. Chant nde ekolobaki ah, moto azoyemba na langue telle, na anglais, portugais, français, lingala, kikongo, kiswahili, tshiluba, non mais tshilari, kimboshi. Mais danse ezalaka bongo te, puisque yango na bandeko nanga bale bavoyageaka na bapays étranger, mais ezalaka balangue te. C'est pour cela nga namekaki kosollicite pa Werrason Igwe, mais na 97 azwaki temps vraiment kokutana te. Nakei Lwanda 99. Donc jela tokata non, epa Werrason otravaillaka to otravaillaka te? Loba nini encore? Non, epa Werrason, même ye moko grand frère aza, nayebi Werrason, le roi de la forêt, voire même bamisie nyonso bayebi, longolaka Serge Mabiala peut-être, ndenge bavoyageaka mpona ye bazosala alakelele wana. En bref, otravaille pa Werrason. Siko formation ozwaka pa nani? Pa Werrason to oyaka deya bien formé? Te, nga naza lokwa neti ke professeur moko apesa cours na palais ya boss moko, abiya otangisa bana na nga. Donc oyaka deya makasi? Nazalaka toujours. Formation outa nango we? Bon, nga formation ezalaka mfulusi Kimbangwa. Papa Simon Kimbangu. Kiangani sikoyo. Ye moto aforma. Donc na spiritualité moto apesangaki, apesanga. Yoka makambo, yoka makambo. Papa Simon Kimbangu moto aforma ye? Oui. Vraiment, makambo oyo sikoyo, ntango aforme, après okepa Werrason, okomo travaille pa Werrason? Te, aformanga mpo na Werrason te, aformanga dès ke acréanga, puisque moi je pas Kimbangu die nga azwaka neti Kimbangu. Selon yo to? Bon, na mokili ezalaka baselon, ezalaka baselon, ezalaka selon. Bon, soki mpe toboyi mpe totia baselon, toboyi seke toboya mpe balik, bajean, bamatie, donc bamarke, toboya bango. Mais nga aza selon nga, nayebi ke Kimbangu ye nde Nzambe. Donc naki mosuni boye abima ye moko na ndenge esprit aya na ndenge na ye. Moto aforma ye, papa Simon Kimbangu. Papa Simon Kimbangu moto aforma ye, auta pa papa Simon Kimbangu. Yango azobeta miziki nyonso, preuve aneke azoyemba na balangue ebele, mpo auta epai ya papa Simon Kimbangu. Bino mo boyoki. Sikoyo tolobi pour le moment, sikoyo musique nini yo ozosala? Bon, nga nabetaka musique urbaine, musique donc ba world music eza na. Bon, nabetaka bamistoire de musica, mais naza basé na pop. Pop ya père nanga Michael Jackson. Yango mwana, l'homme à une autre face. Tozosolola a na lingala, mais soki nakoti na piste, obosani nga, okobule Chris Brown, okobule Usher, obe ba Jackson Derulo, ba Bruno. Mars. Donc eza basansa bongo, puisque eza donc style oyo nga naza nango. Toza na bain moko, toza na bain. Naza na souci ke style oyo evanda vraiment na kati ya Afrique, comme na Congo RDC précisément, yeah. Ok, naotolanda image moko boye ya yo ya kala. Naye natuna, ozalaka maître ya chorégraphie to oza musicien to ozalaka nani, à part mosusu? Te, bon, nga vraiment nabandaki na danse. Nabandaki na danse, chorégraphie, danse. Nga bon, nazobina ntina komoforme bato na d'ailleurs mpe na maître te, na maître te. Soki nabayi papa Simon Kimbangu, eza kaka neti moto aosenga Nzambe epesanga makoki ya kosala eloko nanga mposa nango. Ye nde apesi nga. Eza te mpo Simon Kimbangu kitiangani atelemi, atelema kobina boye te. Kaka ndenge bolobaka Nzambe wana, botangaka, bobengaka ye, me boyebi nkombo te. Dieu, eza titre, eza titre neti président, eza wa titi roi bongo, mais kombo na ye propre, nga nayebi eza Simon Kimbangu Kiangani, oyo abimelanga na 99 na Angola. Sikoyo ya ndima na yo osala miziki, mpo eza na bapasteur ebele balingaka mambo ya miziki te. Sikoyo ya ndima na yo osala miziki, mpo miziki na biso ya monde lelo eza kisi. Sikoyo osalaka ndenge nini? Apesa yo baforce moko boye, yango esalaki oyebana partout dans le monde ou comment? Ouais, yango nde na ye mpona expliquer confusion. Yeah. Bana Kine, Bacongolais tout, Baafricain tout, bandeko na nga musicien, ezala même bajogo, banani, tout ça, nalobi napesi mpe mwana na nga Jonathan Kimea bambote, grand jogo, place azali JN. Donc eza te mpona ko mosala, eza mosala. Soki collège Masiya baprésentaki ye pièce wana, batuni: "Est-ce okofuta elongi, bakofuta pako?" Abaki oyo elongi wana ya Kaisala, pesa ya tata, pesa. Donc oyo tosala eza ya Kaisala. Bato basala confusion. Mona, mona moto abiki: "Oh, oyo ngai nalongwe na ngai, nakomi nanga frère." Bon, na comprendre te. Andosala mosala nini? Soda mpe akoloba nde bongo, basoda mpe ya la police, la police mpe, policier mpe akoloba nde bongo. Disons bien, premier ministre mpe akoloba nde bongo, abi: "Bon, nalongwe na ngaki premier ministre, nakomi nanga frère." Donc c'est que bazoyebaka sens na bango te, bazoyeba sens na bango te. Mais nga, musique eza kisi te. Musique ezali d'abord nano, pour être musicien, il faut être mystère, il faut être mystère. Donc soki olingi musique, yeba faut ozala mystère. So oza mystère te, obimi kaka artiste musicien, okoluka kisi. Moi, je suis mystère parce que lettre M wana ezoreprésente mystère, mystique. Donc nakozwila yango soki kisi te. Eza wana nazobebisa yango, ndenge nabebisa. Donc nga nde nakocorriger baoyo nde bakendaka yango. Nabwaka na nzembo rumba popcorn ke nganga ayi moninga moto te, fo moto motema na yo ezali depo. Oyo eza na mboka na biso, oyo na meki na kobeta biloko ya mboka na biso. Mais naza nanga kote ya papa na Michael Jackson. Motema na yo ezali depo ya bolingo na nga. Ah bon, bolingo na nga, bolingo na nga vraiment ezali yo, bolingo na nga, bolingo na nga vraiment ezali yo. Ya bino nyonso boyebi kaka ke bolingo na nga eza bino, Bacongolais, Baafricain, tout. Bolingo na nga vraiment ezali yo. Mwana bato ya Simon Kimbangu, oyo asalaki Simon Kimbangu azala ti ovandaka na palais. Musique nini oyoka ovandi mpenza, mpo oyo oza no inspiré par papa Simon Kimbangu? Soko musique nini ovandi mpenza na ndako oyo esepelisaka, oyo esalako bien? Na ndeyoko ya musique nini? Ya religion nde babenga? Bacollègue na yo, exemple baFally, baHéritier, musique nini oyo esepelisaka yo vraiment? Bon, nga vraiment, personnellement, nayebi vraiment ke Bacongolais, bandeko na babetaka musique ya Neti nani ovandi mpena, otie TV, moni mpena azoleka, otiki ye wana? Te, bon, sans polémique, nga na préférera le meilleur gagne. Oyo aperdre, na encourageaka bango. Nakobanda wana neti ke nakobanda neti Maître Gims. Maître Gims vraiment akotanga fort. Abetaka, apresentaka esprit moko boye, alakisaka ke bainternationaux, bamindele, banani, batawoldiste, ngai nalobaka bongo ke biso mpe na Congo tobetaka musique ya danger. À part ye, Mombi, Mombi, à part Mombi, Nathalie Makoma, Nathalie Makoma. Ouais, après totie suna te vie nanga Fede Lokwa, Lokwa, disons benga Big Boss Fede Lokwa Industrie, mpo baza bakombo moko. Lokwa, donc vie na biso Lokwa Kanza, Lokwa Kanza, vraiment, vraiment. Oyo nazoloba, oza na style na bango, yango poni bango. Oui, na kati ya babene na ngai, bacouleur na ngai baza. Omoni nalati elamba couleur nini? Couleur nini? Multicolore. Donc naza na tous les styles, eza art. Donc ezo représente tout. Soki aza na vie eloko tobeta na ye, naza na Maître Gims, toyemba nake na ye lisusu mpe nazongi lisusu Fally Ipupa. Fally Ipupa, vraiment félicitation, puisque ozo vraiment kodéfendre mpe Congo na marque oyo nga na osepela nango. Ndeko na nga, eloko nga na osengaka, kobina nde. Donc na au moins soki obeti style wana, bina yango. Soki eza ezo compliqué, oyo eyaka mpe mpa na ngai na ndeko na yo na maître chorégraphe. En plus na yo bakisa lisusu mpe petit na biso Innoss'B, Innoss'B. Bon, ngai nazolinga nanga te makambo oyo nde balobaka polémique, naoloba tout. Maître nalobaki Maître Gims, donc Maître Gims nano so ntango naoba sikoyo Innoss'B, Innoss'B, oui, adéfendre mpe. Et puis natali so na Gaz, nani, Gaz Mawete, Gaz Mawete, vraiment félicitations. Kende mpe kaka toujours tamo sempre a subir na nossa país, porque estão falando assim, nós tudo tem que defender nosso a cultura, a cultura nosso tem que ficar duro. Eza makasi, eza te ezala kaka style oyo oyo tobetaka ntango bapapa na biso. Mpo bapapa na biso na côté musique typique baza numéro ezali papa Franco na papa Tabu Ley, na papa nani, Kale Jeff. Bamusique oyo ngai nalobaka, nalingaka babenga oza oza jeune, mais ndenge naza papa mpo naza na bana boye, tout ça, faut nalanda mpe musique oyo epesaka mpe bato na nini. Mais oyo ya kilelo, vraiment napesi vraiment Maître Gims mo basali bamombi. Dadju sukensi image osimi, ah, yata ben, ah, Dadju nta sukensi na mosusu wana, hiro, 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 ouais, en tout cas c'est bon, ouais, ah. Ok, vraiment tozochuter vers la fin, vraiment, vraiment, vraiment. En tout cas na na question mona opose yo: kokangama ya musicien na biso Ferre Gola oyo asepelisaka biso na Congo, ayesalo ndeni etanke yo mpe moko ya baartiste musicien? Mpasi ya moninga babi tolata ngo soki etanke yo mpenza Jackson, esalo ndenge nini? Liloba nini okopesa na ye? Ouais, wana abengaki combattant, combattant, puisque bazala mibale. Nalandaki mpe pasteur Denis Lessie, aza ciblage, ayebi kocible vraiment pasteur Denis, c'est vrai. Pasteur Denis soko omonaki bato bamona boye, mais toujours vraiment aza na kati ya banini, masolo yango ayebi. Omoni, azala hypocrite te pasteur Denis Lessie. Na so nakoti boye, olimbisanga, omoni na obima makambo ya kifumuki mbango te skk, mais naopesa nde mpona ndenge alamusaka mpe quelque part. Donc namona Fally na Ferre bawa bamapasa, baya na leki, balanda omoni moso bawelana eloko moko boye mpe ezala ya ndenge affaire play, mais mo bazongaka bango na ndenge ya bien. Mais ngai nasengaka biso nyonso tu tosoutenir mpo wana bakangi culture, bakangi Ferre te. So bakozela bakanga nani, Hervé wana. So bakangi Hervé, nga bango na problème ya parent na ye, mais oyo eza bakangi Ferre Gola, Jésus de nuance. Donc bakangi culture ya Congo. Donc nga nasengaka culture, balibérer culture. Donc balibérer culture, Ferre aza culture, puisque ntango naoloba balinga bapapa wana, bafranco, baTabu Ley, je vois maintenant na bapapa bafe na biso nani, Bokul, baKing Kester. Donc naomona déjà baFerre wana. Donc balibérer culture. Fabregas mpe napesi bambote place aza, ma maestro. Ok, tozochuter vers la fin. Eh, Niki, Niki, ma copine propre, mwasa makolo etonda na kati ya commune na biso ya Ngenge, bambote ebele. En tout cas, okopesa biso kombo album na yo mpe orchestre na yo, bato bayebaki orchestre oyo lobilobi soki ozolika ndenge ozosalasalasala, bayebaki orchestre wana eza ndeko na biso King. Kombo ya orchestre na yo, opesi biso na kombo album na yo, et puis soki oza na bato okoki kopesa, soki oza na message okoki kotika po lobilobi mpe kozongela biso, esala biso bien makasi. Merci Tibe, nabosani te ya Tibe Beti. Ya ouais, Tibe Molato. Je pense que oyo nano nakoloba nkombo ya groupe ndenge nakotangaka ya orchestre, nga na mona yango ezalaka toujours lokwa neti ke tokabola yango na bamusicien ya wake. Esali nga aza na université JTBC de Africa in the world, université ya JTBC de Africa in the world. Donc groupe oyo wana oyo ezali mpona koformer baleader, koformer bamaître chorégraphe, puisque bachorégraphe aza ebele te, bato sala bamuke. Il y a des chorégraphes oyo azoimite, akopesa, babengi mpe maître chorégraphe, mais nga naza maître chorégraphe créateur. Donc na minute nakosala lelo rythme na obeti, nasali lelo danse na minute wana, eza te ezela apesanga temps nakende oza te. Même na studio nayoki na jour telema, kota na boye, zwa na boye, esili, napesi mbala moko. L'essentiel nde tosolola nde bien. Komba groupe oyo ezalaka, babengi yango J J J J, eza na anglais. Donc J ezoprésente lettre J, J eprésente Jésus Christ, donc eprésente Jésus Christ, eprésente Jéhovah. Donc eza teke baolobaki biso aza frère anani te, naza musicien, nabetaka musique nde baoyo naza na kai isala, mais na prière à Dieu Kimbangu, nazo reconnaître. Orchestre na yo eza J. J J. Donc J azosignifie, abimisi makambo ebele na kati, mokuse ebele. Donc oso omoni otia bakoma yango D J E I, siko sépare yango, D ezo représente Dieu, J représente Jésus, E représente éternel, I représente inspiration. Album nanga ezali, oui, déjà c'est préparé, puisque depuis 2017 jusqu'à aujourd'hui nabeti miziki mpona mboka, nabeti miziki mpo te mpona basi, nabeti mpona basi, nabeti mpona mboka, nabeti mpona bonzambe, nabeti mpona nyonso à part insanité. Napesi okombo album, nazopesa album ezali Mata Cobra na portugais. C'est ça. Na moment oyo faut toboma nyoka, bana Kini, bana Kongo. Nyoka to nyoka ya moto? Ouais, nyoka ya motu, ya biologique te, zoologie te, disons. Peut-être okokasa nde serpent wana, mais tozwi kaka ndenge bapesa mpe yano epa nyoka na Bible ke ye nde mokosi, mobebisi. Mata Cobra par rapport à nini? Par rapport à nini? Ezali la langue, la langue, parler la vérité, expliquer ce qui est vrai, loba bosolo. Yango nde ezali lokuta, ezali nyoka, lolemo oyo. Donc toboma nyoka po azoloba lokuta, nyoka oyo ozolobela nyoka wana te, mais nde toboma motu, mais toboma nyoka. Toboma nyoka, donc moto na kati na nyoka. Oui, moto na kati na nyoka. Ya quando to mata no, no, quando matar, okay, alguém, cobra, e a pessoa está a fazer um comportamento não tá bom. Kota mpe baanglais. Donc makasi na anglais. Te, naza makasi na portugais, naza makasi na portugais. Nabendaka nde anglais, nabendaka français, nabendaka nde balanga, mais portugais, puisque naoka mpe bandeko nanga baleka mpe balobaka na français. Eu quero também que para falar no português aqui. Pardon, okosala biso kaka ata trois vocal, pardon. Oyemba kitoko, baréponse ani ezoya, ayemba yemba, tosentir ye, ata yo moko te, ata ya bacollègue no otangi kombo, esala biso bien. Bon, eloko nde soki na biso nga azala nga faible kota kointerpréter. Ya solo? Wana abombaka te, oyo na bainterpréter boye, naza faible kota. Soki botie concours, bogani nga, mais soki botie ke musique authentique personnelle, nakobetela yango. Yango. Todo mundo mata, mata cobra. Todo mundo mata mata cobra yeah, yeah. Todo mundo mata mata cobra. Todo mundo mata mata cobra yeah, yeah. Tem que falar a verdade na tua vida. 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 J J J Mata Cobra. JJ Mata ninguém onde. Cobra. Mata cobra não mata ninguém. Deixa a pessoa. Longue jambe mata cobra bino Yeah. bosentir bambote na bato oyo batikali-tikali et puis toclôturer mbala nsima tokozonga susu. Ouais, donc ekomi kaka ke soki neti oyebisi obengi neti vie na yo neti nazobenga na miniti oyo nanga boss fede eloko industriel mata cobra. Donc so makambo neti okopere mpo esimba eyekangama mata cobra. Donc tu es le serpent olinga tia kale. Honorable Papi Kanza na vini na nga na Bandal na mwa na Bandal la na mola. Wana mabele. Bandal séparé wana mabele. Sikoyo nga nabenga yango Hollywood City. Bandal séparé, il faut tomatisa mpe bagrade Bandal Hollywood City, puisque baacteur ya film baza ebele. Nga naza wana, bavie na biso baWerrason, bavie JB Mpiana, bango tu baza na kati ya masolo. Donc bango tu baza na, donc seke baza baacteur ya film. Bavie Kofi babima mpe wana, omona baFally mpo bazali wana. Donc baza vieux redi mpe aza kutu. Bimaka kaka, bimaka, bimaka, Donc génération, matako génération. Bato oyebi ke même na bacommune mosusu bakitambo bazali nini na donc Lemba bazali, tobosani te. Donc mais nga naza na Bandal. Numéro ya téléphone. Donc numéro ya téléphone na nga plus 243 89 91 20 248. Napesi epai ya big boss Abe Dashu. Abe Dashu, nazolandaka fort. Patron bogos. Balela mpe misokoto oyo tenke oliar também comigo. Nabeta mpe libanga na zouk moko, nabeta ya nini, tout ça. Mais nabanzi nako dédié bato nanga. Problème te, na mbangu mbangu tokosilisa. Gaga l'Américaine, Alpha Gambela, madame oyo, tantine oyo, mwasi oyo ye nde azokosoutenir J Jackson King. Me ye mutu asimbi makambo album, asimbi makambo baclip, ye nde boye Alpha Gambela, mama boss Gaga l'Américaine. Honorable Jeannette Kabila, la femme sage qui se respecte au milieu de la foule. Non, namona ye te ke sere na biso wana atelema liboso ya bato andoloba n'importe quoi. Na namona te banda na régime ya liboso na régime oyo. Mais soki alobi boyoka ye. Napesi honorable Edi Iyele Molangi. Déjà toyebi le 30 juin bobengisi biso, toza na mpona koprésenter. Nga mpe nano tokutana honorable te, hein. Banda nabetele chant wana, babenga yango musique ya kasave, mpona betaka bakasave. Eric Mandala boss, vraiment nakoti mpe makambo yango ya mabanga na esali mpe bien. Blanc blanc na Bandal, blanc blanc na Bandal, Thierry Mangungu. Donc baoyo baza pembeni na nga, bajanu Mozitu, papa Plasi, mokonzi ya bayanzi, CGB Vince Elonga, ndeko na nga mpe napesi ye, Geps nabengaki, babengaki Denglo Meso Grégoire. Mais et puis président Jérôme na kati ya Bomoko Connexion, émission oyo nakotindela bino, bokolanda yango na kimia, bokoyoka makambo ezali awa ya très trop danger. Gabe Manes Mbundu Kongo Diantotila. Vraiment, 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 ezalaki ya biso ya balandi nyonso la grande découverte. En tout cas tokota, topartage, totala émission mokolo moko, oza jamais déçu, azwa part na ye. En tout cas oyo nyonso aza na besoin ya musicien na biso Jack Jackson aza awa. En tout cas bosoutenir ye, esala bien makasi, aza congolais. En tout cas ezala bien makasi, toyokaka bato ya libanda te, toyokaka mpe bana mboka, bana mboka. Tant tosoutenir bana mboka esalaka bien makasi. Tomonani à la prochaine occasion. Beijinho, ciao. Chaîne La Grande Découverte. Babi accueille celui qui est faible dans la foi sans critiquer ses opinions. Ayambi biso na kondima bisika boza vraiment oyo bachaîne vraiment ekesala vraiment bien par rapport ya makambo oyo bajeune bazoluka baévolue, oyo nyonso a besoin ke makambo neyebana boye na chaîne.